ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Balandi émission na biso tobondela elongo tikankolo apambola bino na kombo na Yesu Masia. Balandi ya chaîne ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Leo lisusu tokutani na biso pona ba série ya ba prière oyo nkolo azosepela kopesa biso pona biso. Tozolanda série ya Mateya oyo tozoloba mukie na tina na délivrance. Tolingi vraiment toyeba kolakisa délivrance eza nini pe délivrance eza possible na nini. Bandeko na ngai nalingi na expliquer yo mukie que la délivrance n'est possible qu'au nom de Jésus-Christ. Délivrance est possible na kombo a no côté, na kombo a côté, na kombo mtekaka na kombo a Yesu Christ. Yango na linga ki totanga mukie histoire moko na Bible na mokanda na Exode chapitre 12. Na bandina verset 1er. Bible zoba na bisobwe. L'Éternel dit à Moïse et Aaron dans le pays d'Égypte: ce mois-ci sera pour vous le premier des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites: le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin. Selon le nombre de personnes, vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Ça sera un agneau sans défaut, mâle, âgé d'1 an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Vous les garderez jusqu'au 14e jour de ce mois. Et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre deux soirs. On prendra de son sang et on en mettra sur les linteaux et sur les poteaux de la porte des maisons où on les mangera. Cette nuit, on en mangera la chair rôtie au feu. On la mangera avec des pains sans levain et des herbes amères. Vous ne les mangerez point à demi-cuit et vous bouillez dans l'eau, mais il sera rôti au feu, avec la tête, les jambes et l'intérieur. Vous en laisserez rien jusqu'au matin, et s'il en restera quelque chose le matin, vous les brûlerez au feu. Quand vous les mangerez, vous aurez vos reins sains, vos ceintures aux pieds, vos souliers aux pieds plutôt, pardon, et vos bâtons à la main. Et vous les mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. 12. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. Et j'exercerai des jugements comme tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Alobi, et je jugerai contre tous les dieux d'Égypte. Je suis l'Éternel. Bien-aimé, histoire oyo, tozolo bango parce que télévision eza temps Nzambe tango azolinga ko délivrer Israël na boum. Or la délivrance en un mot, c'est rendre libre les captifs ou c'est rendre libre les opprimés. Israël bazalaki na boum en Égypte, bazalaki na promesse ko ute pa na Nzambe ko kita na Abraham ke ba sala 400 ans. Bible dit jusqu'à ce que l'iniquité de la Moréen, yaba Moréen ko kola nde Nzambe akobimisa Israël. Mais Nzambe ayaki koloba na Moïse que j'ai vu la souffrance de mon peuple. J'ai entendu les cris qu'il faut leur pousser les oppresseurs.
je suis descendu. Les trois mouvements de Dieu, ezalaka amona ayoka pe akita. Dieu a vu, parce que bambula lobaki na Abraham ekokisami, il a entendu. Amoni makambo salama, il est descendu. Nanzela Moïse. Mais yoka makambo sa Moïse a pour délivrer Israël, Moïse a zaki na Kana. A commis liboso à Pharaon, zambaki j'étais fait Dieu devant Pharaon. Moïse a boaki nzete na ye na se ebimisi nyoka. Balingami Pharaon aseki. Pharaon pe bengi batunae babimisi banyoka et comme guerre. Mais nyoka Moïse allié banyoka Pharaon. Moïse a sali 9 miracles liboso ya Pharaon. Le cœur de Pharaon de plus en plus est comme qui endixi à cause de makambo Moïse osa. Et quand Moïse opérait ces miracles là, Israël bazalaka na bowumbu na kati na Égypte. 9 miracles. Oh, Moïse a opéré en Égypte. Israël na kati na bowumbu. Bien aimé, deuxième plaie ezaki sous Moïse. Mais c'était vraiment le Seigneur lui-même. Alors bina Moïse, yebisa libota na ngai moi oyo, moi ya Nissan, ça veut dire moi avril, et kozala moi ya liboso. Biso to dia na juillet, to comme na août kalate, to so beta liso la Bible, et kozala moi ya liboso. Pour na bino, passe la zo opérer délivrance. Yebisa libota la ngai, nanda kunyo so bakoza, bazwa un agneau ou bien un chèvre sans défaut. Ou bako égorgé, bako kamata makila na ye bako tia yango na lento. E bako lia agneau wana. Balobi bako lia yango na pensa l'envers, la Pâque. Et bako lia yango senti na bango na luketo qui est la vérité. Chaussure na lokolo oeza zel et puis na bâton oeza commandement il faut bazana ngo biloko misatwa. Et comme na tangu wana kola lobi nakokita ngamoko nakoya koboma tous les premiers nés égyptiens banda na mututi na nyama. Bien aimé, la délivrance pouvait être possible na Moïse parce qu'à cela qui 9 miracles. Oh, quoi que Moïse faisait ça, avec qui n'a pas de démonstration, pas incantation et belé, mais le peuple était toujours nakati na jouk ya falo. Le peuple était toujours nakati na Égypte. Quoi que tu vois des miracles, quoi que tu vois un miracle na vie na yo, ozomona miracle ndenge ezo salama, miracle wane bangi sayote parce que Moïse peut salango. La délivrance peut être possible qu'au nom de Jésus-Christ. En dehors, il y a comme Yesu Masia, délivrance est possible. Même ma pésiomai, même ma pio mafuta, même ma saligno sobakosa, ce qui soubasima n'angweza comme Yesu Christo te. Délivrance est athée. Et à l'obi, bokamata un agneau. Oh, yango Jean-Baptiste bien-aimé. Dans ma présentation à Christ, à mon Yesu double, azoba voici l'agneau de Dieu. Biso tozomona Yesu azotambola, mais azomona Yesu prophétiquement l'agneau de Dieu parce que Jésus est l'agneau sans défaut. En lui, Ezaki n'a li soubouté. Il était tenté, mais il n'avait pas péché. Yesu a quoi ça m'a mabete, mais Moïse fit un péché. Abraham fit un péché. Yango délivrance. Ce qui moutounde a comment délivrer moutou. Ah, nous entendons mouter ça. Mais si la délivrance est la chose de Dieu,
que l'anzamba sa délivrance na vie. Dieu utilisera des hommes, utilisera des hommes afin que Batou, Babondela, mais la délivrance, c'est Dieu celle qui opère. Alobi, Boboma, Agno ya inane, Bokamata makila, Bopakola yango na lenton. Oh, Ekulusu déjà, Ebandaka déjà dans l'ancienne alliance. Ne Ekulusu de Sika makila, et Sopanaka. Nekulusu nde sika via Yesu Masia e yaka kozwa valeur pour biso to komo tozalelo. To sala échange à vina Yesu na ekulusu. Jésus-Christ a accepté la mort afin que yobika. Ezana mutu te ndima liwa pona yo. Personne ne peut se sacrifier pour moi. Atanga munazolo banayo. Je ne peux jamais me sacrifier pour toi. C'est le Christ. Oh, sacrifice par excellence, c'est un sacrifice à Jésus. Un enfant de Dieu, miracle, et koki koya, kolengi sa vie n'a été. Mais un enfant de Dieu atteint l'accomplissement de la promesse de Dieu. On a besoin de Jésus na vie na yo pour vivre délivrance. Na memelo Yesu na plateau ABC1. En passant nzamba pambo la couple o bandima ngai na teaka na chaîne bango mama Chantala yao na papa ozena bana binobo pambolama. La délivrance n'est possible qu'au nom de Jésus-Christ. Bien mais ozobela on a ba problème ebele na memelo Yesu. Tala combien de fois la maille. Combien de fois pakola mafuta. Combien de fois on compte ensemble kolabatu. Combien de fois l'état dans ma cambo belé? Est-ce que réellement tu es délivré? Maintenant, même l'homme par excellence, l'agneau ya inane, oya yaki, kokango la Israël na boumou. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Es-tu prêt pour accepter Jésus-Christ dans ta vie? Aya ko délivrer vina. Et on a moutouté na bandela, a ko délivrer vina yo, so que za yesute. N'introduit yo série d'enseignements pour la makambo pour na koyebisa yo c'est celle Jésus-Christ oazana monopole la délivrance yangona soki Yesu nde mutazo kangola mutakozo lokumute mutakozo lokumute pour lo bangande non Yesu nde mutakoki na nyoso nazo ebiso Yesu nde nga naza elembo nakopesa au témoignage à vie na ngai o comprendre makambo Yesu asa na vie na ngai. Est-ce que oza pro sambela po na ngai? Est-ce que oza pro sambele longo na ngai? Est-ce que oza prêt to sambela po na yo? Yo mutu passe leki malade tungisi yo babenga ka Jehova Rafa. Ozomona makambo ezo simbate, c'est l'Éternel Dieu qui pourvoit nos besoins. Est-ce que oza prêt to sambela na yo? Pour la délivrance à vie na yo. Nazoye bisao bisikoza. Na Kinshasa na Afrique, na Europe, bisika nyoso na Océanie, na États-Unis, na Inde, bisika nyoso. Il n'y a aucun qui nous est donné dans la Bible, si ce n'est que le nom de Jésus-Christ. C'est cet nom na memelio na ABC1. Ya malobiko na kombo na Yesu. Benga kaka Yesu. Yende muto okango na kombo na yo. Yango na lingi to bonde longo na yo. Yesu elonga na ngai kumama lelo yo. Yahweh kumama yonde longa na ngai ye. Zambo yo. Yahweh kumama Yesu papa malamu kumama lelo yo. Yahweh yende zela na lola kumama lelo yo. Yahweh Yesu bamoyi ya solo kumama lelo yo. Yahweh kumama Zambe na pamboli kombo na yo parce que Zambe ya solo yondo zamo konzin opesinga lisu makasi pe mayele ya koyebisa mokili mobimba bandeko bazolanda ngana ABC1 kwebisa bango ke lobiko
lobiko ya na kombo ya Didier te, lobiko ya na kombo ya Yesu Kristo, ya na mutu te andima kokufa pona nga, eza yo Yesu Kristo. Yango nazobelela yo Nzambe, ozwa lokumu parce que oza papa, kombo epesame libiso, eza kombo na yo, dans les cieux, sur la terre et sous la terre, eza kaka yo Nzambe na ngai. Mona Yesu Masia, mona Nzambe na ngai bapasi ya bandeko na ngai, yoka ndenge ba oppressé, baza ko oppressé bango, kita Nzambe osala Yesu Masia, kita Nzambe osala Nzambe na ngai, libota na oba kango la mabisika baza, au nom puissant de Jésus-Christ, na ye pa ina yo Nzambe, kosenga délivrance, na vie ya libota na yo, mutako délivrer bango ezaka yo, bandeko ba olanda nga, bakamata litoi na bango ba pesa ngai, yoka nde mutoko kango la bango, bisika baza, bisika bavandi, oh Jésus, ba umeli mingi na boum. Israël a umela na boumbu. Moïse a koka kokangola bango te Nzambe. Asali 9 miracles liboso Pharaon. Mais Pharaon a senti kaka. Tu n'as pas voulu Jésus que Moïse a libéré Israël, a délivré bango Nzambe. Tu as voulu le sang de ton fils. Oh, tu as voulu ni holocauste ni sacrifice, mais tu as agréé ton fils Jésus-Christ, afin que Israël bima et olobika dia tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Oh my God, na kombo na Yesu Masia, place bandeko nanga bazaba zolobiko. Maladi nini obikisa te. Oh, ozali Nzambe, Nzambe na ntango e. Ozali Nzambe, Nzamba makoki, eloko nini olembana nango e. Uta mokili ebahanda, na likambo nyonso zanga jamais solution e. Eloko nini oloba esalema te, yango na ye pana yo nkolo. Yosalelanga bikamwa na yo, soki pengonga ngo ekoki te. Ochata elembo ya kimia na motema. Yahweh, nazobela yo siko Nzambe, pona bandeko yo pesinga ba yo kangai, bisika baza. Quelle que soit la durée de la nuit, mais le soleil apparaîtra toujours. Nayeko bela yo Nzambe, délivrance et kota, la vraie délivrance alors, et kota na kati ya vie, ya bandeko ba olanda ngai. Car la délivrance n'est possible qu'au nom de Jésus-Christ. Ndeko yaba délivrance, yaba délivrance ta maladie na yo, yaba délivrance. Soko zondi mangolo ba je reçois, yaba délivrance ta maladie na yo, yaba délivrance na vie na yo. Nzambe langa kango na yo. Quelle que soit la maladie, nazotele la sida, nazotele ma diabète, nazotele ma hépatite, nazotele ma poison, nazotele ma kindoki, nazotele la nyonso Nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ. Na ye Nzambe langa kobele la kombo na yo. Kombo lekiba kombo soza kombo no. Na kati ya via batoba ya malobiko. Na kombo na Yesu Masia. Via prière et mata. La délivrance et kota. Place aux ande konangai, ce qu'on dit maloboyo, loba amen, ce qu'on dit makambo, loba Jésus-Christ, yendaza mokondi, au nom puissant de Jésus-Christ, yamba lobiko, topambolio, na kombo, na Yesu Masia, ndeto bondeli boye. De konangai, nazane loko mokote ropesa yo, sokeza Yesu te. La série y a émission et délivrance. Olandango. Nazopesa merci na Nzambe. Na bandeko ebele ba bengi ngai. Vraiment Nzambe apambola. Nde nazolo ba lisusu. Ndenge bandeko bazozwa lobiko. Mama Chantal ya ona papa oze. Bino nde bo pambolama. Parce que bino nde bo pesinga nzela mokilie mona ngai. Mama Chantal ya o papa oze na bana bino. Place boza bo pambolama. Po bato bazo benga ngai. Pona lo sam tika Nzambe apambola bino. Nazangi te ko pambola bandeko na ngai bana nyonso asona bata. Pepe mavembo Nzambe apambola yo. Nazo pambola Foska Dikiese. Merci partenaire à ministère na ngai. Nazo pambola Solange. Nazo pambola mama wa ngai Chantal Fitina.
nazopambola Rita Mawete, nazopambola Wangai Molonga ni mama Lilise Alompinga zozanga te ko soutenir ngai, nazopambola mama DS Lompinga, nazopambola bande kwa Angola, nazoya tozela kaka makamuna ambassade ba signé, nazoya merci, nazoya Olga Lompinga na mido nzambe apambola bino famille Kapuluta nzambe apambola bino, nazoya Luanda Kalate, nazoya tozela ka ambassade et signé, nazoya nzambe apambola bino lisusu de partout place bozali. Merci sobo sepe na losambo oyo bobenga ngai, bobenga biso numéro na biso ezana 09 98 74 29 07 09 98 74 29 07. Tika nzamba pambola cordon na biso ya chaîne awa Papa Jimmy nzamba pambola yo mama na ngai de Silompinga nzamba pambola na pamboli Kabuya pe ndeko na ngai Fali mama Denise kola pambola bino na kombo na Yesu Masia. Yesu elonga na ngai yelele Yahweh donde papa na nyoso yalele Yahweh yelele kumama lelo yo Yahweh kumama. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.